papa ba telemi ba mama to fanda tel le bébé quoi shaba ka songo Shakira beton oui chéri mon bébé oh la la bien Irene Masendoki mon perso mon satiro il attaque alias yange katana Abitu mabasu ayo kundi sanga iya senka Shama bamba na motele tina famya ibe Masya nuki ena koma kubanga u Kwenye Abange wa mugusa Kili maguma Giselle Irene Masya nuki wa mugusa Abisana kwasa kwanza muna wa marange wa Tisha Service, a service with a smile. You need it for baptême, anniversaire, mariage, ou bien à l'occasion de rien. Aza wana start a service na tokos. Ayebi ko lamba. Mère ba benga ke mère le boko parce que musala na propre surtout bonzambe. Donc tant bozole biloko vitamine ya makambunyoso. Donc azo ko son de kolangai, o komi kisama, o nazika, o na lukamtala melangai. C'est fini. No more tears, no more cry. Mère le Boko Tisha Service. Yoka, a service with a smile. Mon service ya poseka. Donc ya senti joie, hein? Donc azana pona bino pona biso banson. Ngana lobi pona yebi le Boko, ya mama le Boko. Baza mingite. Tout mona ba traiter pa ya ala mi pona libala na yebi loko kokite mais ya yesa toujours extra. Donc merci Tisha le Boko service, c'est vraiment eza always on point. Hein? Qualité, hein, goût. Tika. Yangonde leki. Ok, amoureux. Bonjour, bonsoir, nabamoure, nabamoure, zignon, soba, mesana, kolanda, Irene, na masiendo, ki TV, oh, maman, bino, la kabino, kakaba, histoire, vre, po, esala, bino, ba, vre, makasi, nabanda, kunabino, partout, bozali, nenge, na lobakanzan, balola, apambola, bino, po, na patience, na fidélité, na confiance, nenge, bozela, ka, masolo, ya, Irene, na masiendo, ki, esala, ka, vraiment, bien, makasi, yango, to, ebi, sa, kabande, konyon, soba, zola, ndabiso, partout, dans le monde, ba, oh, nan, ba, sabona, na, sitiote, bo, sabone, bo, sabone, oh, si tiens maman abino bah oh déjà vous abonnez vous partagez ça et ça là c'est vraiment bien ma casibi sur tout ça là c'est proverbe 19:20 to beta kama solo pona kusunga communauté to beta kama solo solo to beta kama aubergine t là to pesa kama merci na bande ko baso soutenir biso ndenge to banda kana sponsor officiel Betty la patronne moi celle qui mi bali na mbango ya dorte Achille kapesa ndenge na lobaka respect na mwa so amebla vende ndaku na verchache ya kosamba ezate la tobo sanite kopesa merci na porte parole na biso Anastasie Vita mwana papa Vita biso tobenga ka etazi Vita imana ya papa trésor chou ndenge ya Simon do ya papa kokodia nzombo depuis Irlande amesana kobenga esala ka biso bien makasi tobo sanate kopesa ba bisou na BBC bibi chez mon zambi e uno en direct de 001 balobi ou me la BBC de moi même Bamoure na bamoure zinyo so mama Irene Ayaka Boye ti na so beta maso na so pesa ba bisou na kopi nanga na kati ya Londres Naomi Abel e yale balobi wumela Naomi de long jambe tokenda kabongo na kati ya Luton e babi mwasi ya mulai talara yo to pesi ba bisou na meta la brésilienne na kati ya Birmingham mwasi ya pembe balobi ya kosamba ezate balobi lumière a Birmingham ezalaka meta la brésilienne oya vie nanga jansi bolanga bosi sango bamure na bamurezi mama Irene Ayaka Boye to so beta masolo esala rabiso bien ambiance yo tanto beta masolo to pesa ba na fifi tomo la japonaise maman Erastine tantine voisine na kata bundes ezo sala biso bien makasi pourquoi pas ya Willy moucheni le vrai code d'ambo kabalobi code de mondial ya Willy moucheni merci na titi gracia bundes banque titi gracia tobo sanite Yves Djoboke garçon de luxe bamoure na bamourezi bazoze la bayo kabea Zakari Toulomba moi si kitoko peta imami la plus belle balobi bezakle na otro matin
baptisé bango babi bea Zakari moi aussi qui toko peta il m'a mis la plus belle y avait nanga Zakari balobi ou mela babi ya nanga ya tongo ndeka na ebi sarabino maman Iran ayaka boe biso to beta rabasola so to beta robergine te ndena o beta o beta ndena o ndena o kebo ndena o kepe ra aussi ça dans l'isolo nyo se yango to zo beta bamoure la bamoure si bat bolanda maman Iran ebi sarabino makambuna mukili eza ebele na eko beta li solo ndenge ba vie ya mibali ezo beba na poto a cause ya basi na vie ya lelo ba mure na ba mureze tozo vivre yeba nzambe banga ekobo basi ba bebi saka ba vie ya batu mobali atoza na mbongo soko zaka kana vie ya basi oko progresser te eyeba na nango. Oui. Mobala toza na mbongo fo sala efforto za o se discipline makambu ya basi. Basi bakoki ba bomo pe na vie. Pourquoi tozo beta di solo oyo? Bande ko nga mokileza na makambu ebele. Na eko beta bino di solo moko ya couple moko bakabwana bauti kozonga na après 9 ans. Baza na Hollande. Ba bengi mama Irene ba mbe Irene beta so a biso ezali témoignage. Li sene na beta ba papa bo meka koyoka eko sunga bino na conseil biso sela ka proverbe 19:20. Couple on a baza na Hollande, problème baza na ngo bakabwana ki na bango déjà. Libala ekufa babota ba na bango mibale. Biso na Allemagne moto ndeko na nga bandeko na nga bozola na nga perique toko kati. Oh maquillage yo nani moto eza makasi mulunge bilambe komika babitambala boitala. Babi je lemba lemba to ke bo mo prepa kota. Moto bandi ma be. Eh! Couple on a baza na Hollande. Couple na problème ni ba benye meran ba beta di solo te tobe ango témoin jito di solo bazala ki na bango bien ko vanda na kati ya ndako mama na papa na bana mibale kaka ba kishaso to lobela ka mingi papa fongola ki nzela Kinshasa na Kinshasa papa komeko ko kenda linga ki mwana mwasi moko kuna papa lingi mwana mwasi wana mingi mwana mwasi wana atanga makasi na na kini mwasi apoto atanga mingi te. Moi c'est qui n'attend ma classe va fier badinga ba classe wana o ba pesa ka ba spon ge ba na bonne vie mazaki pe moi na bonne vie te mobali tanga ke Kinshasa a craquer moi na moi si wana a lingie famille ya mobali pe elingi moi na moi si wana ba ndi ko sala bonimo na bango moi si anda ku ba benga lo na papa après 9 ans ba uti ko zonga na tanga yo ka ki yango guerre ko ta ki na kata couple na bango wana a l'époque moi na bango suka zaki na 2 ans. N'a pas kota ki désordre makasi parce que moi le aussi à cola zana 11 ans ou que 12 ans désordre kota ki makasi na kata couple ngi sel ke bakabwana ki tant bakabwani moi ça j'y coin na ye mobali patikali na coin na ye moi c'est sika ke ndaka j'y mobali te atikali pe ko balate ba na nzambe bo landa masola mama Irene bo partage kango na bete la kabino masola so na bete ko bergente oui et souma ka yo na nga na suite ya vite sel ka proverbe 19:20. Mama Irene moi si akeyi azu mobali tazo sala vie na ye mobali eskatikala ki apesi bolingo mingi na Kinshasa. Ayako sala ki abengisi mwana mwasi wana. Mwana mwasi na tanga ye azwa kizye mi aliboso. Tango bakabwe na mobali esaleka inane mwasi ya Kinshasa aye poto. Azu zye mi aliboso mwana akufi. Gabu zye mekomi na seti mwa dizon ebimi. Azu zye mi bale zye mekomi na seti mwa zye mi ebimi mwa sa ote Kinshasa. Bande konanga likambo na zo ba kokanga ka mutu ndoki se bozena na ba problème batu mingi baza ba victime mama Irene na swana kana mutu kinganzi lobi mama Irene na zi problème batu nyoso batali mama Irene mtabomi e moi mo so mtabomi mama Irene mama Irene mtabomi ku bazaka na barando mais reste tant sous mama Irene ite batu nyoso mi se mona ki mwana mwasi wana azani sala mabe o bazonga na mbalelo azo menacer mbanda na ye bazie mezo bima. Ba na nzambe bona ndesolo pourquoi ba yeko beta ngo pourquoi ko bima témoignage mobala kunzi bana mi balé na Hollande moi ko bimaki na 7 mois c'est mais na 6 mois sur 9 mois mais ba ko ki sek ba 9 mois té ba na si ba salama ba zo botama ba prema ba ben ba ma chombe to ke na ngo ma chombe bo compensation ba prema tirer ba ma chombe mbazo kunda bana ne bazo kunda bana mobale bande ko sale bien té. Mbala moko suki mupepeni ekota ki na ndako e mwana mwasa ote Kinshasa na mobali boyoka neza lisusute. Bila mato na iti ya mama anisunda. Soko sepe lo bengi. Ngana osaka publicite. Etuwe linde ya nga moko. Na beta kama solo bulanda. Se mpepeni ekote la ki bangona ndako. Baya ki kukabwana.
Mobala boani lisusu na mwasi na bengi seki na Kinshasa. Mibali bolanda. Mwasi o bengi sofuti 5000 na Kinshasa aye. O vandine ka soki 2, soki 3, soki 4, boye. Nga na mwona angweza perte. Papo sale limbongo wana ya voyage malamu te. Nga soki na mobali na bengi mwasi na Kinshasa na futi 5000. Mama, na nui moko 50 centimes. Nui moko 50 centimes. Fona konsome. Mbongo na nga na bengi lo 5000. Pona tiki ba kuzi na ba kuzi. Nga ba jo ba za bengi si mwasi. Moi la boy moi c'est mon ba zoba mimi ngeza la basi ba ki maramibalo ba bank sana ba bank sana na poto po mon bali pena po boy moi c'est bank na poto na mon ba pa bo limbi sana ba na mon ba sa la fausse affaire ngana jo na bank si moi c'est na chese na futi 5000 na nui moko 50 centimes o ko consommer 5000 on si yo mo treba so sa combien d'années na ndako avo kima moi moi so na ko bo manibala po bo ti ba na mibale ba na bazo kufa na bango bazo ko ksa 9 mois ti ba bo mabama chombe. Libala wana eki ko beba. Tango libala baby, mwana mwaswena abimi Hollande. O mobala bengi saki, akoti Belgique. E loko na lobango butu na moi. Yamu bat Hollande, bakota ka Belgique. Po la frontière, bale, soka mutakimi Hollande, Belgique. Boke makangote, bat Hollande nyosan. Bat a Belgique, soka babandela kan Hollande. Basuke na Belgique. Na kompo na fenomena onte. Bat Hollande ba via Belgique makasi. Na ete se po na frontière. Babi fi yaga kimi akoti Belgique. Tant à côté Belgique, à jouer libala kuna na Belgique, on a chance à mibali. À côté c'est une ex na bazong si bolingo. Bolingo bazong c'est une ex, à jouer moi na liboso, moi na akufi sus, moi na moisiamo. Moi na mobile à tirer qui Hollande. Tant à Monica moi sur na qui meke Belgique, à moi na bandera sous ko bala sous moi si musu habité. Madame na bongsi na mama ba ananga. Loko la moi si on tapanda qui couple na biso aye simbi na ngopete. Akende ko bondela moi si na oh, babé, n'y a pas de bon bail, on peut s'en aller sur Hollande. Moi, si peu le cola, à Zak, n'y a pas d'engagement pendant 9 ans, n'y a pas de bail, bazon en a mobile. Banda bazon en a mobile, bosse la in an et demi, bah comme ici, comme encore. Bolanda du solo, très très bien. Pour comprendre pourquoi maman Irène Massendoki, à ce bête, on a Irène Massendoki TV. Y a un assez n'a qu'à s'abonner, bo liker, bo partager, comme à cela, maman Irène. Tant bazon en va comme Nico Vanda. Ye mwana mwasa bengi sa kisasa kenda ki Belgique. Na Belgique kuna libala zwa ki mwana liboso akufi. Libala ngope ezo simba kakate. Banda kute mina mobali wana Belgique. Via mobali wana eza ya kobeba. Musa leza ya kobeba. Mamine seko mimbili nga. Kimi ezate mobali vina eza ya kuchange. Bola nda solo très très bien. Via mobali echange. Mbike mibali mingi vina bagezo beba. Eza po na basi. Mwasi nyo sababi maranete na mukili. Moi signe ce balinga kete na mukili na zoko sabino te biso basi tozana makambo ebele na bomo ina biso na loba ngopo na za mama na za pe moi signe epi nini na lobaka papa na na Belgique vine za ki malamu te ba famille ba komi ko telemela ba ndoko mina mwana mwasi oyo vie za malamu te ba priere tombe ki ne fe mwana mbali wana makambo eko bima mwana mbali wana pe no land banda tikala ka vine za malamu te problème si problème. Asa la boyangote. Ake na domena misale lo kote. Kote finance ba problem. Troisième ilokolo jar. Nazape na bate na ote ka ya bio. E po na ba papa plus de 50 ans. O lingoza na mama guerre. Bo ke narbinos na moderation. Benga mama Irene na la kisa kite yon na life mo na oto sala. Eza na o awa. Ozo numero ya mutazo te ka o son bate na yo. Papa ezo sala bien. Soutou ba vieux a plus de 50 ans. Ah, ouais, ça, tobe la tension, bela la diabète, ozana cancer, o melate wana. Et ça, te ko papa, melita koufili kola, mama, te onga na otli akisabatu, nazo sa pisse, non, et ça, na rapport, te la makambouana. Et ça, ka ba vie plus de 50 ans, pon zote, zala, moi propre, te wana nde, ezo sokola. Ezo sa la bien, moi modération, na mama, na serre, binom bale, moi modération, et ça, kitoko. Eh, abi, mama, Irene. Moi, mon bali na l'Hollande, vie comme un bongo bongo. Troisième lokolo na problème, a zongeli moi se mama bana. Mabana eko koute na ba difficulté e belé. Mais loko a zaki papa bana na e, moi si pas zoki na e li balate, a souetane peta bota bana, batata mi balé, a fe kano ba ke basi mba bota na bana, batata mi balé, bana wange belé na poto, yele. Eh, moi na liboso, moi na nanyo yo, ya mi balé, moi na nanyo, ya mi sa, bazana wange belé. Eh! Yepe mwa saboye kina koma mwa na jiboso mwa na nanyo embele na nanyo habite. Na bota kana tatabana. Ngana limbi seto vanda. Hakiko limbi sambali bako miko vanda. Kuna mwa swa kende na beshiki problem si problem. Bafi mbali ba temi na ba priye paske ndeko na bangwa za susu na kimi ya te.
bande ba mwana mwa so la vie ndeko na bango échangea likami ne sel ba benga mama Irene makambeke ko bima li balo akenda ki na Belgique mwana mwa so la avant ya Porto mobali wa Hollande bengisa e abande ko luka visa visa ne bande ko bima na pasi ba meleki yembongo deux fois pa mwana mobali o ya Hollande po bengisa ba mele ba mbongo deux fois. Ne car il n'a même pas la bébé sambon et belé pour ben sa moisson à ma vertu, j'ai outil qu'au divorce. C'est faux moi, c'est à yébi qu'un bende bazalaka. Ba mela ba mbou. Moi la moisson à mon ébou, mela ba mbou à kene qui est pas yang ganga. Nganga bi misle visa nan dengue et kindoki. Yango moi la moisson à langage ne sera so solana ba tolba. Nga la kitara na Belgique, nga tout nange lokote. Nga ba tout nange lokote. O zata na sibisansi, nga ba tout nanga te. Wepike nga polisa saka mkana baka nga pesa nga na kenda. Abeta ka maso ba tout nange lokote. Donc l'état vert a kitara na Belgique. Selon ma solo na yende nga beta ka. Kitara na Belgique, Belgique apwa kenda ko land. Aye ko zonga Belgique, poli ba le koufa ki me. Belgique zeka a kitia le keke ko land. Abeta ka maso ba kontrola ka ete. Polisa tera ka paswa kanga. Apesi ya tout nange lokote. Angana de kapa veve, nga ba komplikasyon apoto bo bangana mona ote. Njaka mwana mwa sakenda kisha sakenda pa nganga. Babi misela ye visa. Ba ye misaka ye. Oko zwa visa oko kende poto. Biso biloko toko senga yo toko ye bisongo apre. Mwana mwa sona zwa ka visa. Tanga ben nganga ke ba pesinga visa lo bi ok. Nganga ye bisaka bi nengo kebo oko sala nef fos kush. Ba nanzambe bo landa di solo bie makambe ke bimana Belgique. Moi si mon bimandimia zwa visa pour aller libala na poto, mais nga pese ba konsa o sala nef force couche. Est-ce que nga pese mutu nombre ya likambo pa limité wana? Nga ngoba no nef asali sur 27, po za capable na tout. Nga nga za désordre na makambo nyonso. Moi na moi si andima po na poto kaka. A sacrifier vie na ye. Yango moni nga nga biloka semana nzota moi na moi si wana. Ce qui a bimina mobali ba conséquence ni bali ba vie ebe baka. Ni bala comme la difficulté comme la problème finance ou comme musala e baby santé ningani makambu kili yango basi nyonso baza basa ko bimana bangote. Moi sur azonga mbata on va ke makamba ki make pa isu masia ba comme muumbu ya Bostra, er nyonso baza na église, er nyonso baza na ba life a Bostra. A mama ira to comme ko sambela na mobali pa possible na to yora ke mwana mwasuana akenda ko zwa visa. Po ya poto e pa ya nganga. Atiaka na mwana mobali o land na nganga. Te mutema moto. Tala mutabwe na mwasi ina neba melie mbongo defo. Bokondi meloka bongo. Na pasi ya mbongo ya poto. Atia mbali wana mutema moto. Mwase maina na kuti mobali za naba nyongo. Adefa bambongo wa batu. Afuta kandambu na maina na defa bambongo tiba ndeko nena Londres. Poka kaka ambisa sa mamba mwana mwana soba nyongo tilo yonan esilate. Mobala koma na difikite musala esimba kate. Tozonga ina mobali toboko labana. Yango mama irani pesa konse na mibali. Kozonga na ngana mobali na za zoba te. Mena zongi loko la témoignage. Azala ki mobali ya vina nga. Aza mobali opo azala bienga fona azala pembe ni na ye. Moi si nyo sa za mwasi ya kopousi ma irana souffrir. Na neva nyo sa natika li ko zwa mobali te paske mbanda wana mande ko tortire nga. Mzambi ni bali. Akoma ki loko la ngande la zwi mobali na ye. Na ba jeton, na ta mkia zeno landa tsanga mal alaise mama Irene. Taka ba fia kini, ba tombanga danje. Akwe ya na puli nona ki mbanda, yo kolo mobali uba ndole la wano kufi. Ba fia kini. Bana minoko moko, balu karabambanda bakuta naka. Bambando batike la waba finga wana bangu. Mwa sona fasolo belina mta olobate. Yo bengi na telefona nga, ofinga nga. Nga kolo mobali, ata tokabwana ozo marambu na of. Tanswe, yo yeko kite kumatate, yeko kita. Tala, ba mama, bopesa nga mawa. Komona mwa mwoso nenga zo témoigne mo bala vina nga inzamba linga kito vanda pona ngeza témoignage. Po a chef fona zaye kobonde na zo tika mo bali nga na maboka nzambe na baki nga na kobo tena mi bali. Te ya boya kina ya ngu. Alingina ngote. Tala nzambe nenga yeko memayet kelko zo mo bali ta botite. Mo bali pe kote na mwoso ba simbi mwana te. Ba yeko zo nga skona mo bali nde ba zo vande sika mwa kona bana mi bali.
mère n'y paie sa témoignage après 9 ans. Il bat les coups faki. Tu es à cause de ma vie, maman, aux amis, t'es maman là. N'a pas mon émotion, il bat les coups fio coups faka. N'a pas mon maman, t'es coups fio besoin de thé, n'a pas ce coups fio coups fio non kaka. N'a mon amour, on a dit au mingité. N'a évité, c'est long à tout fan d'un abyss au kaka. Suite au cabon, tout cabon abyss au kaka. Ba papa boko la. Mi bali mingi vi na bange baby po na basi. Surtout basi bozo ke kozo na Kinshasa. Tozo yo ka mingi ba ote mne na ba kisi. Eza ki to kote ma ba foto le ba banganga, ba sou vetima na yo ba siper mnok banganga. Eza ki to kote ba papa. Eza bi loko ezo baby saka ba vi na binyo. Mwa si asaka kandenge moko. Otiki mama ba yona ba na mi balo ke kozo mwa si na Kinshasa. O sal mwa vit fe, kata ta relasyon loko nge ke ko bono, o memi ango ti, mwa sanda kwa yoka, e kreye ba problem, basi mingi baza ba suna suana ba mbanda. Yo kape mwa so suana mbanda, ye kolo mo bali me ba o gangele. Hey, mama, yo kon bai ba o gangele ma kasi boy, o nga lo ba nore mamba o suana, te fo koka. Hey, o koka tende ni. Fo koka mamba o suana, na ki mbanda fo koka. Po mwa si anda kwa lukara mwa se li banda te. Mais une fois, si vous avez moi, c'est un peu comme si vous êtes tous impolis. Vous avez dit, moi, je suis un peu comme si vous êtes tous impolis. Si vous avez dit, allô, allô, vous avez téléphoné. Si vous avez téléphoné, vous savez que vous avez gagné. Donc, si vous avez téléphoné, il faut que vous avez dit, téléphoné. Donc, vous avez téléphoné, impoli. Vous avez dit, ça n'est pas bon. Eh! Si vous avez téléphoné, il faut que vous ayez dit, surtout, vous avez dit, c'est un banda bengue na téléphone yoko no bali allô wana nani yope nani to ba kaki nganda bika oh yenga nga do bani moni na ngo bengi nga boy ko meko kata téléphone te soko katika téléphone c'est que au poli bo banda soko ko fingana ngala mona fi moso na banda kolo mobali banda ofinga bo lo binini ba yoka kama kamba finga kate pa banda yope koti saka ye yote na muto lo binini kaso tika na shock. Yo zoko mamba ufime za bongo. Yo pe koti saka yo, koti yepa koti saka yo. Alo, lobini kotone. Eh, yo so na mbadotine, alo lobini kotone, so na ndenye. Mwa mwa so ebea, so na mingi na mwa mwa so na Belgique. Ah, komisko na Belgique. Azala ki na mvutma. Akota ba nganga, tsa mobali ne na nganga. Azwa visa na ndenye ya kisi, ya mwana ba konsekans, kobo taneza na komplikasyon na poto. Ya mwama irani pesa konse na mibali. Basi nyonso ba kushara na bangote. Basi mingi ba pesa ka tonton nga mbote ba kata musisi yo kaka ko banga ba mba banga ate. Siko mi bali mingi na poto vina bangezo beba po na mama kango ba oke iso kishasa na Kinshasa. Oromo na vie mo kwa zaki ne bien na mama bana na enope sa ka konse. Liso se si nan. E ya mwana ka liso na beti. Oromo na vie mo kwa zaki mama bana ne tre bien. Afongi nzela Kinshasa ke kozwa mwasi. Tanga komo bi mana mwa sina Kinshasa aboyi mama bana, vye mba mwa mabunji elembi. Oh, vye za ikwete. Vye bi bambu mambu mamu, loko bambu di mbu di amike mke mba sopo wapole, bimi vye na matama. Oh, vye za ikwete. Vye li banje komi mneni. Vye zo chanje bo ilka mneni. Problem ni na vye. Vye ba pantele komo chanje. Vye komi na maneti, vye kler. Vye akwe mouta ba problem. Me mwa mbalo za ikwete na mwa sina. Nde kwa nanga? Bim linga linga basi nyo suba bimarana bangote. Okenda kwa nyo mwosina Kinshasa ozonga na poto okoma na problem meme na leta. Bande omso yela kwe ba mtu na mako unangote. Bande kubo keba. Masola friki tozo beta ngo mingi. Tozo yoka ngo mingi ba papa bo meka kukomprendre vi. Mwosina maba anu banda na pasi au si poto na ba pasi. Moi si ozo kende kozwa tango de yo sombe sika otongi okoma na ba voiture na Kinshasa sali mo compagnie azo monoka na kilelo ndengo za boss ayebi kikala na otendenge bo soufraka oui ayepo na ba bien lobi soki ba bien on ezate a olingoti ayepo na intérêt ozela misle passeport ozela visa a kende Dubai a kolisa visa aya ko rejoindre na poto ba merde. Vous voyez que c'est désordre dans la vie à banana yo. Vous voyez que c'est désordre dans la vie. Il y a couple le coin de Konoland. Moi, c'est ma mère, la couti, mon bal par terre. Mon bal a za vraiment na se mbongo te, moussala malonga te. Mon bal n'a pas nyongo ba problème. Moi, c'est Kimi et que Belgique, et que bon de langa. Nde te eko zonga. Na isi maman, zamou te maman lamou. Zamba pambola, eko maman.
ce qui m'a salé, comme ça, on l'imbissa, on l'imbissi. Ce qui l'imbissa, peut-être sali, on peut le soumouter. Mais le copi pour nous, c'est un témoignage, et puis ça qui nous a dit que le robot n'est pas ni balété. Il y a un zamba, je ne sais pas, mon bali, il y a vie. Bon, continuer que le robot, la paix si nous a dit la merci. Mais il y a une nouvelle à qui tout côté pour encourager ma papa. Que bon, qu'il y a un coup ma bêtise, ce qui m'a commis la vie, il n'y a pas si bas, c'est à la base, on est la rabine au bon côté. Moi, c'est ça, ça a monté, maman, quand t'es mité, elle va te questionner. Oui. Je suis dans l'unité, ma Mazda, je suis à Ketch, je suis à Toyota, je suis à BMW, je suis à Opel, je suis à peine à l'unité, ma Range Rover, ma Zali. Eh! Hier, je suis à l'unité, ma Range Rover, ma Zali, ma Zali, c'est si pourtant ma Kambo. Je suis à l'unité, ma Ketch, mon Tera à Ketch. Je suis à l'unité, ma Kie. Au moins, je suis à l'unité, ma Bi, je suis à l'unité, ma Silani, ah oui. Ma papa Bokola, conseil est gratuit. Mi bali mingi bazo soutouke la base Kinshasa na zoe bate ba kan te base Kinshasa bazana madusu mi bale te mwa si akandeng moko mi bali mingi na poto mwa na bosana mo bala ota tam sou théâtre ota tam sou clip ota tam sou mwa TikTok ota tam sou Facebook mo bala za concentré na fi mo tam sa za journaliste tam sa za te mouta théâtre mo bala za concentré na ye ba papa bobo sana te to koma ba fi snap biso to snap aka Tala, et ça mi bali mi basale ko bona volonté na bangote. A komi pe un hôtel, dikanga longo bilamba bi, ah mama na Josué, mama na Deborah le ki mwasu. Mais le quoi si na koma ki? Pwè so panga te fona sala, sale ko bo contre volonté na pourquoi? Alula ki na snap, alanda ki décoration collante ya jean. Ndeko nanga keba, ndeko mobali keba. To koma ko snapé. Moi si a koma na snap. Moi sa ko snapé ma boum dete mosquito as n'a pas été fouengi boy papa kufita la mais ça là comme moi maman la Deborah na yo oh non que comme on a déconanga libu moi na c'est langue za gagne ndenga bi mara pla bon a fina ra gagne na basi msu ba pika pende na gagne et le roi biso ba onde singa bana la tana gagne te bana la botama so na ti gagne na ko sanza na nga na ko kana nga ngote et basi msu la na gagne la mkana gagne bazali Tango ko lingo ke kuna longo li genye. E tata nzambo bi mama na Deborah atika la liki malamu. Konsei na ba papa ki ndumba ezo bebi sa ba vina bino na poto. Mi bali mingi na poto zala ki stable ke dunia mwosu na Kinshasa boye na mama bana awa. Okoma loko la muta liboma. Vye mandefu ekoma kaa ya pembe. Pembe ya luki te. Kwa mandefu pembe ya salite. Kwa mandefu pembe ya spe ya luki za. Ya bo sotope zali. Mwona vye biba mbudi mbudi. Mwona vye biloke mabasi toko mbudi mbudi. Vye bimi yangi lo mbimba ana sa misu. Vye bimi na sa misu ndenge nini. Ba problem. Ozo anda kuna Kinshasa fut la mwasi de sa $50. Yo revenya malonge zate. Mwase yo mwona zwi ba na na bota na mbali nye mususu na Kinshasa. Ba fanda rawana. Na ba na ba ndeko na ye. Yo fute la raba ondaku. Pesa raba ombo wanko lia. Ndeko na ra eza ba merde. Hein? Ba papa. Na combien la bino na poto? Mi ba la poto bozo bebi sa vina bino bino moko. Boza na ba teti. Mwana mwa si Olanda pe si solo a zongeli mobali na ye. Poza mouto a sambi laka. Eh, pe sa meli mwa sinyo sote. Ko kenda na o nevan, suki nevan, suki nevan, suki nevan. Oya ko zonge la mouto. Se pa facile. Ya mo konsey na ba papa, bo yo kaka. Bo tika lo yengi. E kobo e futa kate. Mo bali so akomi ko simba mbongo te vi ya basi li boso. Mo bali wana avansa kate. Oui. Osa la business na Kinshasa kumina makangu. Business ne kobo kendanzela. Mwote na pesa ka mutu nyo so azara pembe na nga konsey. O asala ka business. Aza la mwasi. Aza mobali nilo ba. O mwende ngo sa business bu. So ngi business ne kende li boso. Yoka li boso komi pesa discipline na vi eza e kobo. Nazo ko sote. So koza na business o tonga kana Kinshasa. Oza na ba flat. Oza na ba mituka. Otonga ba telie, oza muta mbongo, memi na poto, oza na entreprise mwa munene, ndeko nanga. Soko nungo mapea musala nwe bamba mana mabele, tiaka ke kobo doso na vino o regrete. E kobo ezelo komoke bebi saka vya mutu pena second. Konsey na ba papa, bo tiana siko kende Kinshasa, bo sala 3 semaine, 1 mois, boko kanga pembinzo na bino, e sale lo te bo kufate. 1 mois eza e lo kote. Oui. Un mois ezé lo côté zana moi c'est zana mobali ça mobali pendant un mois au vivre. Même que tu pendant 3 ans. Ezana maman moko nga na yebi. Na témoigne rapport la maman na la rambe tout mon côté mais yemo ka jiraka bon et pas yes na yi. Banda ka bo na mobali na yi.
10 ans yango a ebi nzota mobali mususu te mama opeo ya pe susu a bi ye 9 ans oye 9 ans le bi a ebi teka ebi nzota te eser olimbi sa mbeka 9 ans otrel ko bota to bali pete pete to ebe gino ba nzoto me ya propre na ngo en tout cas na lobi bongo te diso deza ya bato bo comprende se ke fona kata kaka pona bebi sielie voilà to komi na biso na suka bon partage à ma soeur, maman Irène Massiano qui identité à Bundes, vous abonnez à Irène Massiano qui TV, numéro n'a rien à aux amis, sur témoignage, le dégain de comment s'habiller, les amis, sur le témoignage. Pour ne témoigner côté Nini, que nous avons salé grâce pour prière, nous avons robot à la mobile, batbana, batata, tatati. Et ça, il est au sambonaï. Yangon Zamba, après 9 ans, à zombissé papa banana, et va continuer vie. Oui, et ça témoignage pour la moto. Pour l'ingin, on va battre la tata, tatati, à bon aïe, et mon talobiango. Ah oui. Nzambe azon sele mobali na ye. Topesi nzambe merci. Biso na biso suki na ou. Nzambe pambole bani osu. Banda ki biso bo sabone bo partaje na Irène Massiano ki TV. Ah ba sabona akata. Boya sabone to bete bete masole so to fa na biso. Miko to bo nso masumu. Boya to sabone to bete bete masole. E sala bien makasi. Ba mure na ba mure si nzambe wola pambole. Bino po na patience, fidélité, confiance. Nde na basse mwa na mouta zonite. To koute lobi po na robe ta masola sur awa bergine. E le kakate na lobi bisou. Bye. Oh, Elbi. Ya fai. Neni. Ah, moi mke ya ya, na zo luka bat agence oyo. Ezo bi manager PST. Oh. Ba jese roba Angola lo kute leki. Oyo biloko ekita na Kishasa, apo eki Angola. Ah, ba mi hibi. Ya solo wana ya, ya lobana. Angola on express c'est ça qu'on a simao. Et puis Antonio Mial la bonne balle tellement à les gars contenir les bilans de Moulaï. Mais maintenant qu'il a sauvé Antonio Mial. Matako ya to Angola on express y'a Angola. Y'a Angola il va changer. Il est bien sûr Angola. Loin de la sucre des hommes. Espère, t'as vu Bouchkar. Bon, mais qu'est-ce qu'il y a dans le monde? Il y a dans le monde, il y a dans le monde. Ah bon? Oui. Bonjour, la brigne. Ah. Bonjour, Jean. Naza Bukenda Sikol. Antonio Miala, obrigado. Mais obrigado, Karako. Bah, tu tout Yangola. Si la mabora, ou sa yenda, partout au sali. Ah oui, hein? Agence Yangolo, Angolo Express. Batindi n'a pas dit ou dit pas y'a moi, Nanga la brigne. Na France. Banya poto boluga lugate tukanisa kila jansi siri biso na Luanda. Utie bilogo na yo uzangu pete. Na zi bilogo na nga nyonsi yango yo. Katile nga bilogo na ngai na 21 juka na zi yango. 21 juka bilogo koni. 21 juru mwana na nga la brina tiagi bilogo. Tiaga kodi bongele menso mwene. Na sepeli na kei na bango. Et na zu biloko na ngai ndenge bachaki yango sans problème. Gostei muito de estar nessa agência Angola Business Press. Recebi as minhas encomendas sem nenhuma anomalia. Isso na rua Jota, na Palanca. Kolubaluga bako wambula nga ngu paya mabayu katu kambayu. Antonio Miala! Obrigado! De nada!